Kanisaka tosali attaque na biso 98 wana, toza na Aketi, tokomi kokende, tozoloba victoire. Mais 2 ans après, baretrouve bino so na Kisasa. Ah, ezalaki te, c'est faux. Est ce que Bemba, kanisa motu atika luxe ya poto ye kosala rébellion mpo tokende kosi tokɔta no ya détail? Nayebisa yo, la première maison Bemba alalaka na Aketi, Bemba alala likolo ya kiti kwala. Mzee a fléchi parce que pouvoir ezokende. Les gens sont arrivés jusqu'à Pweto, na côté ya nini? Ya Katanga. Ya Katanga, Lubumbashi yango oyo. Biso Mbandaka yango oyo. So ozwi Mbandaka na 2 jours, oza na Kinshasa. Biso nde tofulaki bango. Parce que tout ce monde là, François Mamba. Oui, tout ce monde là. Eh, balongwe epa na biso. So bango nde balocomotive, ils ont amené qui? Et ils sont qui? Non, aujourd'hui Thomas est Nani asala parti? Thomas, Thomas asalaki parti, abimisi ata député te, ye moko azwi te. François Mamba asalaki ADER na ye, aucun député moko mpe abimi te. Mais aza na cabinet. Vous voyez un peu? Donc soki bango bazalaki balocomotive, ndenge ozoloba, balingaki barivaliser le MLC, parce que se disait que c'est eux qui faisaient le MLC. Mais ils sont où? En tout cas, soki Lamuka ekokufa, ezala mpo na MLC te. Nous, nous sommes dedans. Alors tomonaki bato ya mibale mpo tozalaki bon. So toanda kozwa badécision ya paix, toanda kozwa yango d'abord par consensus. So consensus eza te, tokei na vote te mpo na Congo, parce que lelo toyebaki, mpe balobaki na biso que politique ya exclusion efutaka nango te. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. Voilà, fidèle internaute, bino bayeba bozwi libaku malamu na kolanda émission na biso Masolo Politique. Topesi bino mbote bisika nyonso bozwami. Bozwa vraiment temps ya kolanda biso, parce que lelo tozongi lisusu na plateau oyo na invité na biso, maître Joe Ngoto, azali cadre na Mouvement de libération du Congo, MLC ya Jean-Pierre Bemba Gombo, euti kocélébrer 22e anniversaire, donc depuis sa création le 30 septembre 1998. Lelo toza na 2020, MLC ekokisi 22 ans. Tozosolola na ye, tomeka nanu kofaire voir bato, bato bameka kocomprendre c'est quoi le MLC, ebotamaki mpona nini, esalaki nini, makambo nini déjà MLC esala, mpe nini oyo ekanisaka kosala. Asouligner que MLC mpe se dirigeant, parce que na transition ya 1 plus 4 ya de 2002 à 2006, bazalaka aux affaires, bazalaka na vice présidence, bazalaki chargé ya finance, donc économie, finance. Kuna tokosolola na bango. Maître Joe Ngoto azali cadre, ndenge tolobaki, porte parole ya MLC ya ville province de Kinshasa, azali vice président interfédéral, azali président ya parlement ya jeunesse du MLC. Donc tosolola na ye vie, et puis aza lisusu formateur, aformaka bato sur l'idéologie ya parti. Tosolola na ye nanu, lokola ye ayebi parti yango mingi mwa bien. Tosolola na ye, baexplike biso nini eza MLC. Maître Joe, bonjour. Bonjour mingi, Steve. Nasepeli mingi ndenge oye. Tofetaki lobi le 30 anniversaire na biso. Olobi no naya na plateau no lelo mpona koexplike mpe bato bayeba Mouvement de libération du Congo ebanda ndenge nini, esala nini mpona Congo, ndenge olobi awa, mpe aza kokanisa nini mpona Congo. Esali ngai esengo mingi. Yango wana nabaki natika no nyonso, naya na plateau na yo mpona kosola na bato, po bayokaka mpe mingi na mosika, bayoko ezolobima epai na biso mo bango mpe bakoprouve yango na terrain. Soki makambo nalobi eza lokuta, bakokomante, babenga, batuna mituna. Voilà, maître Joe, tobandi nano. Idée ya MLC, Jean Pierre Bemba azwaka yango wapi, to nani ayelaka ye yango? Mpo mosusu mpe ezalaka bayeli oyo idée, yo nde omatérialise yango. Idée ya MLC banda wapi? Wana ezalaki likanisi na ye moko Bemba, parce que Bemba, ntango na 97 Mobutu akei, ekutaka yaka na Kinshasa ya bato mpe bayebaka te. Afandaki, amoni ndenge dictature ezobanda. À peine kaka bavola ya liboso ezongi, ake Poto. Na nsima bakangi papa na ye, papa Jana, akota Makala. Alors il voulait venir, ntango alingi aya, baboya ya awa, ayeki bakomi kokanga bato, koboma, ba exécution sommaire, tout ça. Alors, oh, makambo nini tobaki? Moto aye, aye nde na démocratie ekomi susu boye, esali epasa bino. Non, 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 ça peut pas durer. Alors r Rébellion ya RCD ebandi, ye Bemba akita na Goma. Bato ye bayebaka te, Bemba akita na Goma na RCD, asala un mois, akomi, amoni kinonono eloko oyo eza ya bacongolais te. Bacongolais baza baa na réel pouvoir te, bazobimisa bango kaka. Alors azwi bacontact ndenge wana na se na se, babini ekende na Kisangani, kuna okokuta leki ya nani, ya président Museveni aza kuna, général James Kazini. Bosolola na ye. Bemba mpe akiti na Kisangani, ville akóma nanu te. Akiti, akomi, avant mona babisaki so okei, okende kuna, eza na famille moko kuna eza très implanté na Kisangani, bango bakoaider yo. Famille yango, heureusement, ezalaki famille na ngai, famille Ngoto. Ok, akita kuna na famille Ngoto, akoluka ya na ngai, ya José. Ya José Ngoto. Ngoto. Komona bino mpe esala mwa Voilà. trop Joe. José, voilà. José. Yango ya José, Bemba ake komona ye, tala na ye awa, ayebisi ya José likanisi na ye wana. Bamono James Kazini te, naza na posa na recruter bato. Alors motu oyo abandi koaider Bemba po arecruter bato ezali ya José Ngoto. Azali petit. Azali ti lelo, azali parmi bacofondateur, azali secrétaire exécutif national. Bandi orecruter, bakepa mama moko azalaki na mama Nzenze, Guy Solo azalaki wana, ba ex phase lieutenant, bazwi mpe ye. Donc babandi makambo na 4 personnes. Première réunion, c'était à 4. Mama wana, mama Nzenze, José Ngoto, Guy Solo na Jean Pierre, na place moko eza na boulevard 30 oyo babekisanga likombo yango place Mboliaka wana kati nde banda kokuta. Baye kobenga Singo, babandi kobenga bato. Akutani na Bemba, akuta na James Kazini. Etala boye ndenge nyonso James Kazini moni ville oyo topartage yango na deux bato, eza RCD. Awa toza ya kokabwana, biso tosoutenir professeur Wamba Dia Wamba, barwandais baosoutenir nini. Moyen yo kosala troisième mouvement awa eza te, mais tokoaider yo opusana mwa liboso kuna, okende kosala mouvement na yo. Tokoaider yo na balogistique, na baencadre, koluka basoda yo moko. Yango Bemba aza kosala nini na pokwa? Mama Nzenze azali na restaurant, mama monene azali baboite na ye, bato mingi na ye. Merci ba mama kuma mokolo mokolo. Je regrette parfois batangaka ye te. Bemba kopesa mbongo, balambi biloko, tout ça, parce qu'il y avait des ex phase oyo bazalaka na Kitona, oyo nani, Ondekani ando tinda bango na est. Bayebaki ke basala rébellion, bakoma kuna, bakoma kuna, badelesa bango, baretrouve compte te. Ce sont ces gens là ki biso tokomaki. Ya José akendaki, amona bango boya na poka, tokote pamboliaka bakoya 5 6 boye, balie, apesi bango mbongo, okatisa pont so bokozela so na Banalia kote okuna. Malembe malembe baye koavance, batikisa ngai na quelques Ougandais, bake na Buta, bake okuta général Boule. Ok, général Boule, actuel député. Actuel national. Député national. Bakomi kuna, ye nde sikoyo aye kobanda koformaliser mpenza armée yango. Le première troupe ya MLC bazalaka 129. Na 98? Na 98, première troupe bazalaka 199, les Congolais, 199, pardon, 129, plus ba personnel civil basaka nombre ya 154. Alors fallait sikoyo koattaquer bango, bakota na kati ya province orientale, bakende ti Équateur, moto moto aluka nzela okoma Kinshasa. Alors on avait les Ougandais na moment wana mpona koencadrer biso. Bango bazali na bamatériel. Bemba kiti na Kisangani, nayebi eloko te, il avait que sa valise. Na sauté étape moko, quand Bemba basololaki, baosala eloko wana, il fallait akota esprit militaire. Voilà, Bemba esprit militaire te. Bemba bakendani na 10 km ya route ya aéroport na Kisangani, yango ka base ka militaire. Baugandais bamemaka Bemba kuna pendant un mois kosalisa ye formation militaire accélérée. C'est quoi les commandements, c'est quoi, c'est quoi. Bemba azwa yango na kamba azwa wana avant atika wana, akende na nini. Mais quand même, avant alongwa wana po amarquer empreinte na ye, po c'est un garçon Moto esalaka heure wana apeka na 36 ans, azwi idée ya kosala radio. Etikala wana mpo esalaka ekoke mouvement moko ebotami boye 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 boye. C'était comme ça, asali radio. Kokende kuna, attaque ya liboso baki okutana nango ezalaki attaque ya monene. Tosalaki yango na Aketi, koleka Buta, okende Aketi. C'était contre Elekoma Bazwele. Te te, Bazwele ezali province na kati ya Na Aketi na minute aza na kati ya ya Bazwele. Bazwele. Donc chef lieu nango ezalaka Buta, ya Baaketi, Babambesa. À l'époque, bango tout baki na Province Orientale. Province Orientale. Alors les troupes tchadiennes oyo Mzee azwaki mpo baya kobotola Kisangani, po moni Kisangani eza centre monene. Soki motu na guerre aza na Kisangani, ana facilité ebele okoma na Kinshasa. Labo eza na deux aéroports, eza na nzela ya mai, eza na nzela ya train. C'est vraiment une ville vraiment okoki kodévelopper yango. Alors il y avait batroupe wana bayaki na nzela ya nsima, bakiti kote ya Bumba, bazwa RCD na ndenge ya nsima, baya na nzela ya Bazwele, bazwa bango na nzela ya nini. Alors batroupe na biso basali bango, babenga yango traquenard, batikeli bango nzela, bango bakoti avec des véhicules neufs, ba 4x4 ya Japon wana, bien monté, tout ça. Et puis na fait à 135 véhicules. Biso totomi kaka na bazamba likolo ya banzete. Bango bakoti, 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 e bamoni ke jeep asuki, esili na liboso koto feu. C'était les tokoloba même carnage. Donc feu kanisa batchadien bayebi terrain te. Alors c'était une bonne première surprise. Tobandi guerre mbala moko avec Des victoires. Des victoires d'abord et puis avec des équipements oyo tozwi yango boye, bavéhicule, bajeep, tout ça. Moni ke du coup tobandaki baugandais bazala na biso soki ndenge nini. Tozwi no mwa autonomie mbala moko bien. Badia bando changer esprit abike non, baoyo tokende bango kaka boye. Et puis chance lisusu, les soldats qu'on avait récupérés avant, c'était les soldats aguerris. DSP na DSP, CETA, tout ça. Donc tokomaki facilité, tokomi korecruter bajeune, koformer, koformer, koformer ti ndenge yango Avancé. wana. Voilà. Sikoyo wana deja bana Kisangani, bana Makiso, Bachopo, Bakabondo, bade musicien, nayebi ke mpo émission na biso mingi bato batala yango mpe ntina baprovince. Donc nayebi ke base retrouve na histoire oyo. Sikoyo ntango wana eza toza na 98. 98. Mais guerre ya 6 jours ezalaka mpe kaka na 98? Non, guerre 6 jours ezalaki na 2000. Ah oui, c'était en Na 2000. 2000 tosi tolongwaki. Ouais, déjà bolongwa. Balobelaki yango kutu lelo. Je crois que je vais commencer par là, rapport mapping wana oyo ya batuerie, tout ça, basambisaka te, balobi yango Oyo lelo. eloko wana Je suis kola. très, je suis très heureux. Balobi yango sona bavictime, batangi Uganda na Rwanda, n'a jamais cité MLC. Je le dis toujours aux énième fois bango na émission na yo. Il y a même un arrêt ya Cour internationale ya justice oyo ekata makambo wana, arrêt soki ya combien de pages, 56 pages. Oyo bacibango baganyaka. Oyo bato Congo aganyaka, oyo balelo ekomi na formalité, baformaliser combien, ndenge nini Uganda kofuta. Batanga MLC te. Je suis content, tout ce que les gens racontent là, MLC la guerre à 6 jours. Kanisaka tosali attaque na biso biso na 98 wana, toza na Aketi, tokomi kokende, tozoloba victoire. Mais 2 ans après, baretrouve bino so na Kisangani. Ah, ezalaki te, c'est faux. Personne ne peut te dire ici c'était que c'est ce commandement. Tobanda no 129 soldats. Est ce que ozo imaginer bato bacompare lelo? Tobandaki 129, tozoke, tozorecruter, toformer. On pouvait plus rentrer à Kisangani pour venir faire quoi? Avec quel militaire? C'était plus basé biso clair na James Kazini ke awa je sers le RCD Wamba. Wamba. Vous n'avez pas de place ici. On a compris, même pas moi, on a avancé. On pouvait rentrer venir à Kisangani pour reconquérir la ville, pour aider RCD Wamba ou quoi? Les gens ne comprennent Bon, avançons. Oui. Vous étiez sur Aketi, Bopusani, Bozui Équateur. Eh, toke ba Bumba, tout ça, Bumba pe mai nini, Lisala, aéroport, ok. Lisala, tout tout tokozwa Gbado. Na Gbado, qu'est-ce qui s'était passé? Non, bato akomi koya te. Bopusani. Bato akomi koya, ba Olivier, ba vieux Mwamba ye, ba Olivier baye, basesanga bazaka na RCD na Thomas Luwaka ya Wamba ya Wamba, bakomi koya, bakomi koya badéfection. Ah, donc Deli, c'est ça, on a Thomas Luwaka, Bauta. Bazalaki pa Wamba, wa bato ya Wamba baa na RCD nano, bakabwani, bango balandi Wamba. Après Thomas nde C'est ça, ayekoya. on a Moulouba, mot compliqué. Thomas ekoya na Sesanga na RCD na nini na MLC, bavie nani oyo Endundu, Vieux bazalaki na RCD, bango nyonso bavieux nini, Tambwe Mwamba, Lunda Bululu, Bemba ye koyamba bango nyonso, baye koya wana na Guado avec Olivier wana. Tozwi déjà Guado. Mais Olivier azalaka camarade ya Jean Pierre Bemba. Bakola na ye na Ndeko, presque. Tout ça. Ndeko. Ntango baobanda mouvement, ye azalaki? Azalaki awa. Ah, ok. Olivier azalaki awa. Abanda ozela amona? Non, non, nde kozela te, azalaki nde kosala ni makambo na ye awa. Aye komela cadre moko ya régime ere wana, azalaki no PPRD te. Là azalaka na agence na ye ya sondage Bercy. Soki asala cope ne wana, vieux Boshab amela ye la rivière koma olukisa ye, akanga ye, abenga vieux Jano en catastrophe ke papa, moyen te, vieux abine yaka, sala tokóma kaka na ndako, louer taxi. Kasi alaka même na lara olouer taxi te, azwa taxi ti na avenue Pumbu wana. Akomi, vieux atinda bato na se e bafuta taxi ya akota. Vieux asolola na mwana ye ke na otindela ndeko na vieux kaka na bamanœuvre wana, tanda balukaka ye, apesa ye nini, babimisi, bakenda na kano, bakatisa ye na Braza. Akomi kuna, azwi Air Afrique, ake Bangi. Bangi, akatisi zongo, ake rejoindre Jean-Pierre. Il est venu après, c'est grâce à papa Jano, sinon bakanga ye. Mais mpe histoire na ye akoma mpe nde bandenge akoma wana te. Bon, une histoire ne change pas, hein. Ata soki ya kowangana, nous on sait comment il est parti là-bas et ce que Bemba fait de Donc déjà na historique ils ont rappelé biso mambo ebele. On comprend que Olivier a trahi son propre frère parce que il était presque fini, il était à la recherche, au viseur de Boshab, mais malgré l'effort wana, après pff, Malheureusement, malheureusement, na Afrique, na Congo, malheureusement c'est comme ça. Et puis na Congo babengaka yango eza politique. Dynamisme. Bon, babengaka yango bongo, mais ozali kogalérer, ezali politique te e moto alongoli yo na nini. Donc yango to 60 ans tozotourne tourne kaka, toyebi Bon. kozala sens ya loyauté. Ntango bokomi wana, baye sikoyo na Équateur, force esangani, ekomi neni, bose retrouver mama na accord? Parce que avant accord ya Lusaka, il y a eu accord de paix, non? Il y a eu des accords. Réunion ya liboso Ensemble. tosala yango na Addis Abeba ya babelligérant ya liboso, parce que ekomaki ndenge nini, moto na moto na territoire na ye, moto azo avance, azobotola moninga te, oyo mpe azosala eloko te. Gouvernement awa, Mzee azomeka babombe na ye, ezosala eloko te. RCD azo avance, Bemba azo avance, ye mpe boye. Alors minde babi non, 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 so eza na lisma, mboko ekokabwana te. Tosali réunion ya liboso na Addis Abeba. Tokomi na Addis Abeba, trois composantes: MLC, RCD. RCD na gouvernement ya Kinshasa. Alors quand on est arrivé sur place là, réunion, tomoni na baaccointance te, tomoni bato ya RCD na bato ya Kinshasa, mwa baaffinité eza ondia mpena, bato babetelaka masasi te. Oyo tozongi, tosali rapport, bato basali Bemba rapport. Bemba ezalaka jour ya ouverture aye ozonga. Selon nos recherches que François Mwamba moto aremarquaka eloko mo. C'est pas moi, azalaki na biso, aremarquaki non, so toke, parce que bazalaki bon, désormais d'abord bareconnaître biso comme, hein, opposition. Te, comme bacomposant, comme baétat, parce que Bemba babingaka aza président mpa na ngai, RCD mpe boye. Donc c'est un petit conséquence eza te gouvernement so toza na bango kuna, ils agissent comme des gouvernements d'état. Omona na 98 à 2003, bato asisaka bauniversité kuna, bakola bango, eza valable. Makambo nyonso tosala kuna eza comme état. Bato tonomaki kuna, il y avait toute une commission pour régulariser, bareconnaître no biso nyonso na comme baentité étatique. Le Avec pays le même de la pouvoir, oui, ezalaki bongo. Alors tomonaki bato ya mibale mpo tobaki bon, so toanda kozwa badécision ya paix, toanda kozwa yango d'abord par consensus. So consensus eza te, tokei na vote te. Bayanki oyo bazaka eloko moko nde tomona bango. Bawo isolé biso. D'ailleurs nani atika jamais kobombarde na côté RCD, hein? Mzee. Armée ya Mzee, rien kaka côté RCD yando bombarde. Alors tolobi bon, bakobisa président, tosala boye, lokola eza bongo, faut toluka équilibre. Équilibre yango eza ndenge nini? To exige na prochaine réunion ekozala na Lusaka, il faut opposition non armée. Opposition eza na Kinshasa, basingi mandoki te, biso tobengi yango non armé, biso MLC, terme na biso, baya mpe na masolo. Mambo ozoloba, à l'époque opposition ezalaki kaka UDPS oyo ezalaki na ascenseur. Te, opposition ezalaki susu awa te. Ah, na terme ya activité. Non, en Parce fait, que on nous bien savons- comment que bobaki il faut benga opposition Voilà. non armée. Eh. Alors que exclusivité ya opposition à l'époque, ezalaki UDPS malgré que Mzee te assistaki ba exclusivité bango te nini azalaki te, palo azalaki te. Ah, ok. Baparti wana mosusu ezalaka te. Pa Mobutu akei, tozalaka na Afrika ya ba 300 parti, ezalaka nango, bazalaka, bazalaka mwa baparti wana ezalaka. Mais Mzee atindaki vie na village. Na Kabeya kama. Eh, akangaki makambo tu, mutu moko te awa atelemaka ata marche moko baka 37 ans de lutte wana. E Mzee akangaki, atindi vie, motu moko te asala marche. Oh non, oyo biso combattant basala marche te. Ka garçon na 36 ans wana nde akendaka kobangisa Mzee Jean Pierre. Ye nde alobaki mpo so ezala bango lelo, omoni bango a bazwi bor na bango FCC CACH, babenga motu te. So ngo tia bokodo, ngo tia bo ah, rien bango. Mais biso, on avait en plus des armes, papa. C'était une occasion en or De s'approprier. Eh, pour dire que tobetamaka bango biso misato. D'ailleurs, moto aza na président INC. Vital Kamerhe. Eh, azalaka era na kotravaille na vie Twaremba oyo azalaka na nini wana ya commission wana ya bango wana. Ayaka kuna, bato na biso ya discussion ya MLC babi ah, ayaka bi bon, tobunda yani toza mpe biso misato, tokabolaka plan yango, toyokana, tout ça. Mais il ayaka nango, azalaka content, me bato mosusu te. Jean Pierre m'a dit non, le Congo c'est ya biso. On a créé sur problème. Na créé ponte l'histoire, il faut tokoma histoire vrai. Oyambi nga na mpona mpe so histoire, c'est ça la vérité. Ya loba tokabolaka biso misato, RCD, Ouais, MLC. Vital Kamerhe. Kamerhe to ebemba boye. Abosa ayeba ku UDPS te. Ah, même pas. UDPS wana Tshisekedi. Bavie palu, tout ça wana ayebaka bango te. Mpo na ye tokabolaka biso misato, tosala pouvoir pampa, tokaboli soki mpe ninga ezala nani premier président assemblée, nani président, ye moko alinga ye baningi asala. C'est nous MLC naotala caméra nde toboyaki, tobi non. Mpo na intérêt na bino, mpo boluka mpe équilibre ezala. Non, même pas ça, mpo na Congo, parce que lelo toyebaki mpe balobaki na biso que politique ya exclusion efutaka nango te, efutaka na Congo te. Oyo asali ba exclusion, baninga bakoya to ezalaka ba règlement de compte yango wana 60. Il fallait tosala biso nyonso. Biso toye koexige, tobi non, na prochaine réunion tokoyeza kozala na Lusaka, il faut opposition eza na Kinshasa eya. Donc mpona kodifférencier, so tosala opposition armée na pouvoir ya Kinshasa, bango tobenga yango opposition non armée. Yango Mzee aboyaka, aye kosala kode moko asalaka awa na Centenaire, awa na église ya Centenaire, mpona kola réunir bato tititi. Après aye koloba ke na lever mesure ya suspension. En tout cas, wana premier guerre ya liboso ya munduki ezalaki na aketi, guerre ya liboso ya politique ezalaki wana. Bon, na ba nga aza mpe chercheur. Na barecherche na nga, on nous dit que bino bokosaka, bino bobengaka bango te. Ezali bamama Eve Bazaiba à l'époque, bazalaki na société civile, bayaki bato ya barésolution ya ONU, ya Nations Unies. Bayaki wana comme badélégué ya Nations Unies. Bango nde bainsistaka ke il faut UDPS ezala wana, mpo surtout bazalaki na baproche na UDPS. Bayaki wapi? Bayaki na Addis Abeba, na nini, na Lusaka. Mais je t'ai dit que Lusaka, c'était après, non? Addis Abeba nde réunion ya liboso. Biso bayanke, biso moto na toza bayanke, toloba toye na baarme, oloba na biso nini? Toye na Trois yanke. Eh, trois Pouvoir ya yanke. Kinshasa, pouvoir ya Goma na pouvoir ya Biso Kisangani. bayanke, biso misato tobaki bon, oyo baya mama Evere wana, bon, aza lo secrétaire général na ngai, nakolobaka nini te, parce que awa na ba ONG mpe Mzee aboyaka ngo te. Bobosani même ONG awa ezalaki te. Mzee Mais bango bayaki sur le plan asali international. ta papa Bazalaki international. badélégué. Moto aza na munduki nde azonini, tika. Bazalaki badélégué ya Nations Ah, Unies. avec quel pouvoir? ONG wana soki ya bato yango ya bamama ezalaki nano, ezalaki na nkombo nini? Po biso, nous, on dictait la loi sur terrain avec nos armes. Bon, soki bango nde basala yango, bapesa bino ata déclaration moko balobaka yango te. Et vous, vous croyez Mzee na ere wana, parce que ONG wana elobi, Mzee ayoki? Mzee a fléchi parce que que pouvoir ezokende. Les gens sont arrivés jusqu'à Pweto, na côté ya nini, ya Katanga. Ya Katanga, Lubumbashi yango oyo, biso Mbandaka yango oyo. So ozwi Mbandaka na 2 jours, oza na Kinshasa. RCD akomi ti Kabinda yango oyo, po akɔta bakana nga kende. Ah, il a eu peur. Bakindu, bon, on avait ba aéroport, on pouvait donc tokoma kose ravitailler. Donc ayi kobanga nde yango wana asalaki ezaki banje wana te, abe bato wana baya. Et c'est vrai, toyebaki soki opposition wana eye. Bah, les politiques, c'est ça intérêt. Mais quand même, on a vu qu'intérêt, on sait mieux ceux qui peuvent bango bailler. On doit avancer, malheureusement, tant que bobengi Tshisekedi aye, bo rouler lisusu ka bino MLC, et comme il a air à pouvoir, et bozui poste na ye, bopesi Zaidi Ngoma. Non, mais Zaid comme azali plus proche na Kabila awa, parce qu'il a été ici, biso topesa ndenge nini. Non. Si nous avons existé. Bokomaki quatre composantes, non? Bozalaki pouvoir à Kinshasa, RCD, MLC, opposition non armée ayé, représentée par UDPS, Tshisekedi Non, Mutala. non, c'est ça que moi, bayaka kuna bebi te benda mobu soki vie ki basa daya. Ezwaka choqué azwaka wana. Parce que hier a créé UDPS na ye. Et comme si toke kuna pa tambi il faut UDPS ekota. UDPS babi. Ye pe aye. Nga pe UDPS. Eh vie pe aye kaka vie biso ba oyo tobunda kaka vie nde akota. Azo. Vie azaka humilié bona salle ba boy, vie apika crise kokenda na ne s'est jamais remis. C'est ça l'histoire. Il s'est jamais remis. Nous, on a beaucoup pesé. RCDP a s'appuyé qui paie pour Titi. Il faut reconnaître que Titi, c'était un grand charisme. Au bout, il y a mon nez. C'était un grand charisme, mais malheureusement, les combattants ne vont pas commisser dans le village. C'est ça la vérité. Mais nous, ça il faut bo coup. Bisoté. Azui vice-présidence. Nous, elle tosali ba accord nous yé pas don yé pas discuter qui ba délégué n'a pas discuter tout si si accord to bon pour te diriger bien 1 plus 4. Moko misato na ba belligérant, moko na opposition non armée. Biso tozwi ya biso c'est d'azui ya président belligérant mosusu ya gouverneur c'est ça Hérode azwi etikalaki ya bango. Ba bon tosala kuna tosala ngo na Kinshasa. Baye bafandi baozela Tshisekedi. Or elle tosisaki bapesa bamisa biso na calendrier. Na tel jour faut kosala bo na tel jour bo le 30 juin 2003 il faut gouvernement ebima. Botina dia ba délégué. Le 5 il faut ba ba liste ba parlementaire, tout était chronométré de sorte que tout ça la élection na 2005. Tout était chronométré. Bazeli délai wana ezokoka dans 2 jours Tshisekedi toujours na Afrique ici, aoza sous téléphone te. Et on pouvait tout faire arrêter pour nayer. Est-ce que les, en quoi lui il était, pour tout ça, il y a une belle élection, en quoi lui il était plus opposant que les autres? Oui, il avait la population. Oui, il était grand charisme. Mais est-ce que c'était ça la réalité? Regardez comment on a bavié, bavié, nani, Kamitatu, nani, Kamitatu, azaki non sika. Na ba Zaidi Ngoma, na ba Olenga Koi, G14, on les a appelés G14. Ba qui va salir, na ba ba Messi nani? Zaidi Ngoma. C'était pas nous. Bon, Nous, on a besoin qu'on se bon, remette dans la Chine, t'es. Eh, mais ça, comme on a noté, c'est comme na bango. Nous, on était na, na Guado. Non, mais vous avez dit que rien de bon sortira là et bon éviter en gros, bon boycotter Mambwana, D'accord, mais parce que transition wana pour ba mona ki, ya on dirait mona ki déjà loin. À mona ki Mais Kabila zo Bino. pourquoi elle est allée signer? Il a signé, il a Mais il a compris Il par a après. participé au débat. Tout ça la logique. Ce qu'on participer, soit responsable, endossé. L'U D P S a participé. Na ba débat nyonso tokoma na plus ka ba image na nzembo ya Boketshu oyo ayembaka wana. Na lingi na loba. Eh, na lingi na loba na dai koyoka solo. Pour moi, na ndenge asignaka, non? Il a signé. Encore ça signaki déjà, a signé pe sous réserve tête. Maintenant Etienne a signé penza. Alors maintenant c'est quoi ba ki amonaki net. Non, tout le monde a la suspicion. Tout le monde. Donc on peut ça raison, pas ebisa bino ya élection na Kabila wa mutu bango bima na ye. Bongo era yaki na 2011 alobaki sous na change nini? Era ki ayaki challenger na Kabila. On avance. Bokomi bo signer accord ya Lusaka, mambo esimbi, gouvernement ebimi le 30 juin, 1 plus 4, Azarias Ruberwa, Jean-Pierre Bemba Gombo, Hérode Abdoulaye Ndombasi et Zaïd Ngoma de heureuse mémoire les deux. Botikali, bosali gouvernement, tomoni ba Roger Lumbala na kati, tomoni Bolenga Nkoi, tomoni bato ebele, ebele, ebele na kati. Mais Jean-Pierre Bemba Onera akomaki trop, trop pouvoir que les autres. Ayaki kolinga pouvoir, ti na niveau akomaki kosaboter ba Congolais, ba réclamer, ba réclamer te. Akomi na sanction akomi yango trop sévère na population. Donc, bayaki sous na droit ya koréclamer l'autre. Non, non, parlez en termes clairs. A saboter la population na nini? A sanctionner la population. Le 30 juin 2005, l'actuel chef de l'État Félix Tshisekedi na terrain ba ebimi po baboya, ba ba exiger ba élection parce que na con-, na accord na bino le 30 juin faki za élection. Élection ça a mis tant ba bimi po baboya, mais message à Jean-Pierre Bemba Gombo. Papa, maman, kanga mwana na C'est yo. faux. Oya kobima na C'est nzela, faux. akokuta na C'est ngai faux, Bemba. c'est faux. Papa, toza su na monde ya ba âge soki ya pierre taille te. Toza na monde ya ba image. Vous pouvez imaginer que na Kinshasa mobimbo personne n'a cette image là. Et c'est ça normal. Tozomisa ba image ya Mobutu ya 1964 bani. Bomisa pe wana non? Je vous mets au défi vous là qui avait cette image là. Non mais selon ba pas selon. Alekaka alekaka na TV 2 jours avant. Pardon, pardon, na ko expliquer na koma. Na za na makambo image wana. Que celui qui a l'image ou Jean-Pierre Bemba alobi moto akobima na nzela akokutana nga Bemba. Mais Bemba c'est quelqu'un de réfléchi. C'est pas lui qui contrôlait l'armée. Bemba c'était l'Ecofin. Il avait le ministère des Finances, budget, économie, portefeuille, babiloko wana na nini na akota na nini Azarias Ruberwa nini qui avait la police, la défense na nini. Entre nous, quel ordre va donner na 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 un général? Puisqu'il avait pris des militaires ici, c'était les militaires ya armée nationale. Et puis on va bananga actuel président azalaki na nzela, c'est faux, azalaki wapi? Azalaki na marche wana. Na quel itinéraire? Na à côté église de la louange na triomphale bapasola ye kutu pantalon. Fatshi azalaka na marche wana alataka varese ya fubu. Ça c'est n'importe quoi. Non non. Omoni tolukaka kaka omoni aye nazo expliquer oyo ya Jean Pierre awa akendaki na camp base asali formation militaire ya 30 jours toye na aketi tosali baglite na tout c'est traçable, c'est il y a des images. Wana ya marche wana il était avec qui alors? Ye Fatshi yango ya balandaki basolani balandaki basalaki mabe. Bato baki kobengana bato. Mais babenganaki pourquoi? Je vais te dire quoi. Asauta mur moko moni église ya Poutino. Félix Tshisekedi. Mur wana eza combien de mètres? Asauté mur wana ya Poutino abimi na kota India Lodja. Donc ngaza mwa Kasavubu. Bon yo yo zango na Kasavubu. Mur eza combien de mètres? Ah eza na mur normal ka. Mur eza normal. Mur wana ya mur ya louange. Mon église eza louange wana à l'époque. Eza ya Poutino. Mur wana kanda kanda yango. Nayebi mur wana. Mur wana eza 2 mètres. Avec son poids, son ventre là, nenga ataki jean avec chaussure. Mais photo na balakisaka na ta fubu na lunette a sauté. Merci. Merci, je crois que peut-être quelqu'un a vu photo wana ninga sautaki un jour. Un jour on le montrera. Mais nenga loba boye. Pourquoi Bemba ayebisaki bato? Moni e moko pe ba ba vie hein. Ba dote na biso na banzela na ba marche mususu. Toye komona lelo eza na sens te. Na biso ke na Sun City babengaka liboso représentant ya gouvernement ya Kinshasa aya ko signer. A représentaka Kabila. Kabila était là à signer. Babengaka Jean-Pierre aya signer, Ruberwa a signé, Tshisekedi était venu aussi signer. Tout le monde était avait signé. Que transition eza pona 2 ans. Soki makambo nyonso wana tosilisi te, toko renouveler yango une fois de 6 mois, renouvelable une fois. Donc 2 fois. Ça, Ça, ça va faire il une savait. année. Et qu'est-ce qu'on devait faire pendant ce temps, on a 2 ans? C'était réunifier l'armée, réunifier l'administration, les administrations. Pour Bemba côté nae, avec l'administration nae. Au côté, il faut tout ça le référendum. Alors, tout comme qui n'a démis, il y avait un comité de suivi citoyen au SIAT, avec l'ambassadeur tout na kati. Avec eux tous, nous sommes tombés dans la conclusion, même ba bailleur de fonds, que c'est impossible en 2005, wana, dans les 30, tout ça, Tout ça, les élections. élection. Tout le monde était d'accord. Mais pourquoi yo qui savait que vous avez un outil na bato na nzobi, 1 plus 4 égale 0, to bandela 0, c'est confusion. C'était du désordre. 1 plus 4 égale 0. Alors, il a dit non. Il était signataire. Il est signataire. Ce Bobimi Nanza, il est en train de troubler l'ordre public. Est-ce qu'aujourd'hui que Fatshi est au pouvoir, on ne gaze pas les gens? Bakatakata, on va chercher Bangounine. Non, mais Bato ya nini ya Monasem, qu'est-ce qu'on a fait d'eux? Bato ya Marcia, qu'est-ce qu'on a fait d'eux? Ça veut dire que vous venez troubler l'ordre, Bamsoua Kende, Moussala Kende te, Bamsoua Kende Kopria Kende te, parce que vous, vous voulez, ba, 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 l'État tika bino bo. Non, tout devrait s'arrêter les 30 juin. Selon lui, non? Et pourtant, il était signataire. On va bien faire comme ça, Bazaka Nango, on dit nomination Premier ministre, et a vu la constitution, barré constitution, barré, il a signé à que, on dit, mais ils ont la sens, te. Moi, ni. Ils ont qui n'ont bien été. Toké na ba bon, référendum toleki yango, quand même référendum il a eu voté, mais ce qui me fait un peu mal, vous étiez là. Vous, je crois que MLC aussi avait des délégués parmi les constituants. Mais qu'est-ce qui avait fait que la même constitution, oyo kozala publiée en 2006 par Joseph Kabila, Constitution yango ekoki kobota baproblème. Professeur Bosha, parmi baconstitution azalaki, ayo obengaka constitution de belligérant. Après toye koremarquer lisusu na kati wana ke bakenda kosala copier coller ya constitution ya 5e République française. Boyiba constitution ya bato boye nango ezos'adapter te na baréalité na biso bopesi biso. C'est pourquoi même Tshisekedi acritiquaka constitution wana, eza acte de vente ya République démocratique du Congo. Monike vie titiaki nini na baraison mambo ebele. Mais lelo UDPS te azoba défenseur monene. Eloko yayebaki te, ala na lisolo te. Biso tosalaki yango, apesa no biso merci. Constitution bango bazodéfendre lelo ke le président n'a pas violé, le président respecte la constitution, eza œuvre na biso na kaka bino bozofinga wana. Biso na ye na tosalaki eloko wana. Mais toute œuvre humaine est perfectible, non? La constitution américaine a été déjà amendée, la constitution française kala te avec Chirac ezalaki mpe amendée. Donc au fur et à mesure tozopusana, makambo eza koya ya sika, tokoamender kaka. Ata biso lelo toamender, génération ya bana na biso bakomona makambo mosusu, bakoamender. Y a pas de honte à ça, y a pas. Même l'état ndenge tozotambisa yango lelo eza ndenge ya bacoutume na biso te, tokopia mpe kaka te. Il faut tokoadapter yango maleme maleme, tozokende. Moi, je trouve pas de honte. Kelo tomoni baimperfection, tomoni, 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 tokotambola, tokotambola pendant 7 ans, 10 ans, 20 ans. Bana biso soki bayebabi: non, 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 bavieux bazalaki na erreur monene, tokomisa yango mpe boye, il sera pas de, il y aura pas de problème, hein. Oyo badi UDPS asalaka wana eza acte de vente, ezalaki escroquerie, ezalaki kokosa, parce que lelo yango wana bafandeli yango, baza nango lelo nde efandisi mpe Fatshi, efandisi bango. Donc MLC peut-être, quand il évoque la constitution, quelque chose, quelque part ils disent merci na MLC, merci na PPRD ndenge tosala constitution wana. Élection 2006, Jean-Pierre Bemba, campagne na 11 provinces, akei Mbujimai, akei, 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 akei. Le 5 juillet, ça, oui, le 5 juillet, Jean-Pierre Bemba Gombo na Kinshasa akiti na 20 mai, asali propagande na ye. Boke bobebisi église ya Soni, bobebisi na zamba ya Werrason, bobebisi, bebisi, bebisi babiloko, parce que selon peuple oyo banda bazalaki na bino na MLC, bango bazalaki proche ya pouvoir, kobanda babebisa eza cope na bino. Non, non, nano ya la zamba na mwa mwa bien la zamba. Bemba zonga, c'était quel jour la semaine? C'était un vendredi. Un vendredi. Mais la zamba déjà, yo oza journaliste, tuna bango na répétition ya mercredi déjà, mbutu mutu ezalaki pa Wera. Pourquoi bango basoutenaka Wera? Wera ose na répétition na ye wana ya komema Lili Lumandi. Ayesi bango bana na zamba nde ezali awa, o kanda na bino bokote boye. Oh, bayesi Wera alongwa. Oh, abi Wera ka bambongo na biso tofuta kaka nde esala yo to wana posa mbongo ya Lilumande te, ke aza moto ya Kabila, tovote tout ça. Wera abima ndenge nini? Tuna bato avant wana mercredi, Wera sotamir. Yango wana bato. Yango colère, yango MLC te, mouvement afula ezalaka ndenge wana. Yango colère wana, jour wana ya koya na manifestation ya baba Kabila, finga bato ke bazali bafainéants, bafainéants, basalomon nde babiaka kosala mobulu wana. Epa na Soni, on logeait les militaires. Biso bayaki tosala meeting na verne wana. Ça, ce sont pas les choses tokaya koloba yango. Il y avait des militaires qui étaient postés là-bas pour basala Bemba mabe. Ça, on peut pas le dire ici. On n'a pas attaqué ça pour rien. Toke na baélection, deux tours. Premier tour, Kabila premier, Bemba deuxième. Il faut bokende na baalliance. Kabila asali AMP, bino bosali Union pour la nation, UN. Jean-Pierre Bemba Gombo azwi ba ba allié, mais à perdre quand même ba gros poisson lokola Gizenga, lokola Nzanga. To perdre ete tozalaki na ye te, akendaki nde côté. Bino nde bonégociaki mabe. Non, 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 non. Eyi bosala baerreur politique ebele na 2006. Tonégociaka te. Makambo ya 2006 na Gizenga, ce sont les blancs qui ont négocié pour lui par Kabila. Il n'y avait pas un pas, c'était un plan déjà tracé par le mystère. Non, mais vieux avait les livres d'or. Non, c'est yango naloba te, boloba te ke Bemba tomona vieux, mais déjà lui Michel na Amida bakelaki omona ye pour justifier les tricheries. C'était quoi? Kabila avait 42%, na premier tour Bemba avait 20. Bayebisi Gizenga: comme toi tu as 13, kende pa na Kabila. Et Nzanga avait 5 sur 5, kende kuna. Comment ça va se passer comme ça? Élection kosalema. So Kabila aleki ekojustifie valable mpo bavandi seulement Gizenga rapporter, les gens de Gizenga ont rapporté leur voix na nani, na Kabila, et puis tu verras Kabila vient à 58%, même à 42. Tu vois un peu, c'était tout ça dans le laboratoire. Il n'y avait rien parce que même na Kikwit, tu vois, na deuxième tour, na ba urne bouille. C'est Bemba qui avait gagné, Gizenga. Babouka reste na ye. Mais quoi, et justifier na libanda, c'est ce qu'on avait fait. Débat contradictoire raté. Eh, Akima. Non, Kabila azwaka fièvre ti. Akima encore kokate. Encore kokate quand ça balobi que et ça m'appelle peuple moi il y a des camps militaires à côté ba justification ya ya Kamere, c'est dangereux tout ça. Akima gombo mutu wana ya mwana mbali wana. Nayebi te parce que bato mona mina Kabila a peut-être difficile, a peut-être champion en mathématiques. Mais makambo wana ya koloba ya politique benga anga samba. Yango wana mpe balongola yango mpe mbala moko, mais il faut ezonga. Faut tojuge mpe bato te, il faut ezonga mpo na Bemba balongola detu mpo ba nga eza danger. Bo bokoma nde nini la constitution à la coutume ezalaki ke candidat président de la République fala na 40 ans, bokeyitaka ngo ntina sende. Papa, nalobaka na yo awa ke depuis Kabila akoma président na Congo, Congo ebanda kokita, bakoma kobongisa makambo nyonso mpo na ye. No namona te lokola azalaka na 29 ans, ebanda osala conseil akomaki na 31, je crois, ou 30, bakitisa age yaki président na 25 ans. Est-ce que mpenza na Congo mwana 25 ans aza na maturité azala président? Ah, bien on a licencié, ça, c'est pas possible. Avec mais 2 ans maturité pour d'expérience. diriger, c'est grave. Bakitisa makambo ya classe, balongola keza expérience na mosala osalaka. Et vous voyez aujourd'hui il y a des cordonniers qui sont députés. Députés, bobina asala loi. Akosa pe loi si la cordonnier. Asala loi. A voté budget ya mboka. Voilà. Pona Kabila kaka. Bon, suite à l'élection, 42% na deuxième tour. Et selon pe bana kin balinga vraiment place wana bana mwa kanda ya mona Igwe. En tout cas ceux qui ont l'émission Jean-Pierre Bemba, je ne fais que mon travail. Bana kin ebele bazala na kanda na yo parce que yo o gagné élection selon bango. Mais William Swing na président effort les forces européennes na Louis Michel baye pa na yo na palais ya cimetière ya Gombe, baye kopesa chèque blanc. Et na mema na désirateur ndenge ba ndelo ba maka. Mbongo nyonso Kabila asalaka de 2001 à 2006 apesa yango Bemba po Bemba tika yo akoma président. Et Bemba andima yango abimi ayebisi batu a accepter inacceptable, donc atiki Kabila dirige. Otika ofinga ba peuple congolais ata so bato yango ebele bazalaka na capacité ya kozala na bashiki te omona yango bazoba te. Chèque blanc ezalaka nini? Asala mona chèque blanc. Chèque blanc ezalaka expression. Parce que quand ça apesi yo chèque na ngai, naotia quand même signature na ngai, nabi tia montant. Mais puis eza risqué parce que soki nabi otia montant, soki okende yango na banque, montant otie eleki, bamoni kuna crédit eza te, bakokanga yo. Chèque sans provision. Balobaka ke bapesa Bemba chèque blanc. Ezalaka ya banque nini? Po banque na banque aza na chèque na ye. Ezalaki ya banque nini? Batanga ya banque te. Montant yango nini ya Kabila? Moi ke biloko wana eza ba montage moko biso tolinga mpe kotia mpa na mutu na biso. Azwaka te. Eloko te na banque nini? Ebo hélicoptère bapesaka yo. Non, bayaka koattaquer alaka na baambassadeur na ndako. Ils ont bombardé son hélicoptère qui était dehors. Wana basungi tu baexigeaka Kabila. Gouvernement congolais Kabila futa futaka normal parce qu'on avait détruit son bien. C'était tout, bapesa eloko te, bakabila ye te. Bemba koma gouverneur ya Kinshasa, Bemba boyi. Qu'est-ce qui s'était passé après? Bon, wana eza makambo na biso interne, boyaki, c'est pas exposer ça ici à moins que ça ne le convenait pas. Chirac l'avait fait avec Mitterrand. Waouh. Oya monaki yango ndenge wana te. Mais c'est passé, on ne revient plus. C'était D'une part, c'est pas aussi voir les systèmes, la mentalité congolaise. Comment on a déjà opposé comme gouverneur ya mutu na ye, on dirait qu'il a raison place wana na koloba. Bon, nayebi te wana eza raison ye moko mpe eza mpe makambo ebetamaka na miso ya bato nyonso te. Eza makambo kaka ya se baproposaka ye ya se, eza kaka etikaka mpe kaka na se. Ndenge esilelaka, esilelaka mpe. On dirait Bemba bando samba bien na Kabila, mais quelques mois après, pour mambo wana esalami na novembre 2006. Le 22 mars, affrontement ebandi 2007. Du 22 au 24 mars, je me souviens, 3 jours. À l'époque, j'étais étudiant en l'IFASIC et toluka vraiment kaka mpona kobima kaka colonel Ebeya mpo tokóma ata nsima ntango fungola yaka problème kaka ye moko lisusu Jean Pierre Bemba bake lisusu basoda nde bake kotuna. Rapport basalaka yango déjà, basalaka rapport ya baattaque nyonso. C'était toujours les hommes de Kabila qui attaquaient. C'est pas Bemba nga azwa risque. Bemba n'avait pas de char ici, n'avait pas de akoattaquer na ville ndenge nini? Non, balobi partant ya discours na ye asalaka na bandeko ya cartel de média, ce n'est pas le nombre un qui jour gagne la un guerre. jour balingaka te ata MONUSCO yango bazala bacomplice, mais biso toyebi Kabila ayebi bato nde bayebi que commission d'enquête concluaka ke bango nde baatakaka Jean Pierre. Moto ayebi ke akosala guerre, atinda bana ne na classe. Les enfants étaient à l'école, non? Ah, ben, comme moi, Bemba passe aussi sadique que ça, atinda bana avec barisque bake okufa. Il était à l'école et sa femme faisait les courses. Akimi akala na ambassade d'Afrique d'ici. Alors, quelqu'un qui savait qu'il allait attaquer ça, c'était un risque terrible. Je ne sais pas pourquoi on en voulait trop. Na garçon wana. Et puis, tout le monde s'en émission makambo te MLC. Toza parti oyo nayebi te soki bakompare so na parti ebele, parce que président na biso bakangi ye pendant 10 ans injustement. Nalingi nde kutu tokende wana. Ah mais oui, parce qu'il faut loba. Bemba akei na Portugal na 2007 wana. Une année après, bakangi ye na Belgique, ake CPI de 2008 à 2018. Jean-Pierre Bemba azalaki na CPI aye koya. Pendant tout ce temps-là, Kabila a réussi à débaucher bino. Vous avez perdu François Mwamba Tshishimbi, vous avez perdu Olivier Kapita d'ailleurs, On n'a pas perdu, ils sont partis. Mais bazaki ba locomotive quand même. Vous avez perdu à Non, non, bazaki locomotive te. Denis Sesanga. Te, te. Ndeko Te. biso Pichu. Bazalaki bamembre na Jean-Lucien biso. Moussa. Biso nde tofulaki bango. Parce que tout ce monde-là, François Ba Yves Mwamba. Kisombe. Oui, tout ce monde-là. Ah, Eh Bernard. balongwe epa na biso so bango nde balocomotive. Ils ont amené qui et ils sont qui? Non, aujourd'hui Thomas est Nani asala parti? De 2013 à Thomas. 2020. Thomas asalaki parti, abimisi ata député te, ye moko azwi te. François Mamba asalaki ADER na ye, aucun député moko mpe abimi te. Mais aza na cabinet ya Vous voyez un peu? Donc soki bango nde bazalaki balocomotive ndenge ozoloba, balingaki barivaliser le MLC, parce que se disait que c'est eux qui faisaient le MLC. Mais ils sont où? Mais Busa abotola bino mpe Équateur na coin na ye. Na ndenge nini? Jean Lucien. Navote biso nini? Parce Abimaka côté wana. Abimaka côté MLC, abimaka place abimaki, babimaki 3 MLC azali, ye mpe azali na motu mosusu. Abotoli te. Biso kaka toka première partie na Équateur, toka première partie na Équateur. C'est ça, Envol se porte bien, bino C'est ça, nga tosila nani bien, akenda à l'amiable. Atikala jamais, depuis asala Envol nde na 2009, atikala jamais ko se prononcer contre MLC, jamais. Alors je dis bien jamais. Alobaka rien sur MLC. Il est bien, aloba eloko te. Voilà, après Jean-Pierre Bemba bimi prison, ake apostule. Nzoka mpe kuna so asaliaki ne mbongo ya Kabila ke akopostule, bakoécarter ye mpo makambo eleka lisusu. Peut-être bakolia mbongo wana bolobaka no nini, ezala na komprenaka te. Non, on reproche des Jean-Pierre Bemba. Certains, Non, certains Congolais, na Congo, certains Congolais pensent que Bemba alingaka mbongo awa tellement biso trop nyonso que tolingaka kopa mbongo Papa, atika tolingaka yango biso te. nyonso mbongo. Bemba asala Comcel na age ya 28 ans, korivaliser Telecel awa na Congo. Les autres étaient où? 28 ans, osali compagnie de communication awa sans mbongo na bino ya pouvoir. Ndako ya faro ya Portugal azwi yango avant akóma ba vice président banini. Quand même un minimum de respect quand on parle de quelqu'un. Mpona mbongo, bongo yango eza po asala nini? C'est faux tout ça. Aliaki mbongo ya nani? Moto atonda mbongo te. Non, aliaki mbongo ya nani? Aye okosa bato kapostule, bato batie espoir kozala président. Mais akosi te parce que apaye caution ya 100 000. Ngai député ya MLC afuteli nga caution 500 députés, ça veut dire chacun 1000, 500 000 $. Afuteli baprovinciaux na biso bazalaki 714. Biso to adépenser biso plus d'un million qu'il a payé. Bino nde bokosala droit na bino, bolobi subornation egala corruption mpo bolongola ye na nko. Ye nayebi te pourquoi bolobaka ye mbongo na apesi ye mbongo. Est ce que Bemba kanisa mutu atika luxe ya poto ye kosala rébellion? Mpo tokende kosi tokɔta no ya détail, nayebisa yo, la première maison Bemba alalaka na Aketi, Bemba alala likolo ya kiti kwala ya José mokomisi na général Boule, bozwa likolo ya kiti karagba. Facilité nous na sala déjà eloko mona général Boule, bon, honorable Boule, na kozala na besoin susu kaka bagenre ya baémission oyo pendant 22 ans oyo, lokola aza mpe mpenza ya rekita koyebisa bino badetail. Général Boule, déjà soki Nzambe asungi, dans une semaine faut toyamba. Ça va. Alala likolo ya kiti kwala, toilette etonda, toilette arabe. Bemba fait de ça. Tala vie azalaka nango, on peut pas dire de celui-là. Moni, certains ont fait la rébellion, baye kosomba, komata jeep, kosomba jeep après la rébellion, baye kovoyager na première classe na baavion après. Mais Bemba a appris à conduire l'avion chez eux. Yango mpe ekomi, bon, c'est ça mpe, yango mpe bato balobaka ekomisa ye paresse na kina. Awa tomona na ndako, ye moko atonga te, avandaka ti lelo na bandako ya papa. Non, aza na bandako na ye. Bemba na Gombe ana plus de 4 maisons. Nga nazwi biso plus de Moto mwasi atunanga bi, oza journaliste, elakisanga ndako moko oyo Jean Pierre Bemba ye moko atonga. Ngai nayebi biso kaka na Pumbu, aza na ndako kaka na Pumbu wana. À part na lupango ya papa. Nayebi biso aza na ndako, aa na ndako na Gombe wana ata 4. Problème ezali aye wana, bazorégler makambo yango ya succession. Asengaka alongwa depuis kala, bafamille nde bakafanda wana comme symbole, règle l'histoire. Akokende na ndako na ye, nalinga mpe sofa kote to soki makambo na ye ekomi bien, okefani na Maluku. Ah, ndako Maluku babongisi. Aa na ndako na Maluku, asa bongisi, aza ne kuna. Donc wana eza makambo. Bemba aza motu te soki depuis kala. D'ailleurs Bemba, bando oyemba bana Mobutu, oyemba bana nani, aoka bayemba Bemba, c'est sa vie. Bemba vit discrètement, aza na mbongo, azalaka na ebiki, azalaka na comité ya soutien ya Léopard. Bando ntango babundu, on n'a jamais cité Jean-Pierre, il était là. C'est comme ça qu'il mène sa vie. Papa Jano akolisa bana ne bongo. Dès lors tozalaki na messe ya parti, omoni basœur na ye qui savait saluer tout le monde, bazalaki na bango très distrait là. C'est comme ça qu'ils sont. Nous voulons chuter puisque Jean-Pierre Bemba est écarté à la course des élections. Te. La célébration de témoins. Non, non, écarté. Il ne sera jamais. Jamais, cela veut dire quoi? Pourquoi? Mais l'arrêt est là. Quel arrêt? D'abord, un arrêt wana, pardon, basignifia biso arrêt wana te. De deux, soki bolobi que subornation égale corruption. Corruption, quelqu'un qui est condamné pour corruption, boyebisa ngai, azali inéligible à vie, donc akokomaka jamais nani, de éligible, non? Député. Totali na balégislation nyonso ya Afrique, kodéclarer moto inéligible ezalaka na délai et on le dit. Et puis baede biso avec arrêt ya Kamerhe, on l'a condamné pour 10 ans, on a précisé pour 20 ans, bapréciser que durant 10 ans il sera inéligible. Bayebisa biso na arrêt ni babi que Bemba ne sera jamais éligible. Nini siko? On va, non, non, akotiaka na, tokozongisa débat wana na se, tokokende makambo de droit, baprouve biso que lui ne peut pas. Sur ça, yango nde akomi mwa trop proche na Félix, on dirait azozalazala vraiment esu. Omoni bango na wapi? Parce que toloba TV yango oyo. Tomonaka lisu Bemba na mambo Lamuka te, ye moko physique. Makambo Lamuka na e basalaka marche ya Lamuka, qui était en tête avec sa famille. Non, mais c'est à part ça. Pardon, à part ça, à part ça, Balamuka esali marche eloko nini susu? Mwa barencontre bamusique. Neti nini? Muzito azalaki awa te, Muzito azalaki awa te, bloqué na France na confinement, Fayulu na États-Unis. Boyebisanga réunion nini basalaki yango, Bemba azalaki te. Lelo remise et reprise esalama, Bemba na Gemena. Non, mais Bemba aza na Gembe, tosalaka ya liboso, azalaka te. Tokende na Lubumbashi, oza na Gemena, il sera représenté, non? Aluka soki Lamuka ekokufa, ezala mpo na MLC te. Nous, nous sommes dedans ntina suka. So bato bakoboma Lamuka, ça sera pas nous. Que pense le MLC pour l'avenir en chute? Ah, MLC eza na avenir kitoko. MLC alobi boye: na ndenge tomemaka Congo, ke leta nde asalaka nyonso, tokobimaka jamais, jamais. Wana parti libéral. Mpo na biso, tokoyaka koréglementer, tokolibéraliser tout. Naloba yango lelo, secteur nyonso tokolibéraliser, basecteur stratégique oyo boye leta, non, okoki kotonga aéroport na yo, tonga, tokoréglementer, zwa mbongo na yo, tosali na yo contrat, soki après 15 ans, 20 ans, 30 ans, etikali ya leta. Okoki kotonga nzela na yo, tonga. Oyo kosala non, parce que tomoni que est ce que aéroport ya Beni, papa Jano Bemba nde atongango. Soki lelo déjà baprivé basala, oyebi ke ville ya Butembo, ce sont les Nande qui ont construit. Batongeli mpenza l'État, mairie, batongeli ye bureau, batongi ya bango. Mais déjà il y a des exemples comme ça esalaki bapartenariat wana, baprivé wana nde bazosala mpo na mboka. Et nous, nous allons nous mettre dedans à fort. Makambo ekozala, l'État tali ya biso, makambo ekozala, toza makasi no yaka dakel, toencadre, osala makambo na biso banini wana, bambongo tokozwa, tozotondisa kisi na hôpital, tosala biloko ya l'État oyo l'État akosala: couverture médicale, sanitaire, éducation, mai ezanga te. Babiloko mosusu, c'est le privé. Tokocréer richesse ebele. Nde biso tozoyela bino, biso bozela biso te lobi l'État boye boye. Biso na bino nde tokotonga mboka. Biso tokozala te, biso tozosala, bino bofandi, bolalaka pongi, l'État te, non. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission, mais on vous reproche aussi les MLC, c'est comme si peuple vraiment dans la binoté. À chaque fois, vous réclamez que ça la bemba banco, vous mobilisez la batute. MLC comment le roi parti mo boye, on dirait parti mo ça peut exploiter, beaucoup trop malili. On dirait popularité qui m'a bino, c'est quoi? Bato yango basalaka bamarche yango, basalaka, bazwaka nini? Moko mpe fo totalaka, toponi demo, tosali awa mpo na Ronsard Malonda, tokiti Bemba en farce awa, moto aliboso amarche, tomarche awa. Kabila nani, Félix aretire, aretire makambo ya Ronsard, olobi yango te. Le seul politicien a marché avec sa famille, qui l'a déjà fait de Ntiango kuna na Pascal Tia ye boye na échangeur. Ka ntango ya longwe babatikali obeta. Ah, voilà qui l'a fait avant lui. Donc toza namoni démocratie, toponi yango. Soki la majorité asaka dictature na ye, tokoki na biso komarche, ata toke na débat, bango bazali wana, bakosala oyo ya bango. C'est ça la règle de la démocratie. Souffrons, c'est cela. Voilà. Nous voici arrivés à la fin de cette émission. Un message particulier à tous ceux qui nous ont suivis. Message. C'était une émission spéciale. Spéciale, na surtout bajeune que batala bango moko. Parti moko te na Congo oyo ebimisa bajeune, oyo esalaka bajeune lokola MLC. Jeune lo soki na MLC, kotala tribu na yo te. Yves Kisombe abima awa Mokongo, guerre esalama même pas na Kikongo, na Bakongo, tobimisa ye. Germain Kambinga, bajeune ebele, biso Delis Esanga, bajeune ebele ebele ebele. Biso Bemba, quand il est part, il te ba Jean Jacques Mamba, banani, bambao, bango wana baza koya, bajeune ebele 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 na MLC. Biso toza na toute modestie, toza wana. Bemba ablokaka motu te. MLC, totalaka tribu te, totalaka nde bongo, totalaka nini okomemela mboka. Donc biso na niveau ya parti na nini bapesi ngai encadrement, naza kobanda baenseignement mikolo ya kolakisa nao bato Congo. Bato bayebi Congo te, yango oyo balinga yango eza te. Bato bayeba Congo, bayeba peuple ya Congo, bandima siko kosalela Congo. Donc oyo toza wana, avec Dieu nous allons vaincre et nous vaincrons. Merci. C'était Maître Joey Ngoto. Comme nous l'avions dit, il est porte-parole de la ville-province de Kinshasa dans le mouvement de libération du Congo. Il est vice-président interfédéral ici. Et puis, il est président du Parlement de la jeunesse des mouvements de libération du Congo. Encadreur et formateur en idéologie du parti MLC. C'était lui notre invité. Vous avez compris c'est quoi le MLC depuis le 30 septembre 1998 jusqu'au 1er octobre 2020, parce que hier c'était l'anniversaire des MLC qui fête 22 ans depuis son existence. Vous avez compris. En tout cas, il va nous faciliter tous, ya José Ngoto, tous Général Boulet, parce que Général Boulet na yambaye, mais ils ont purement politique. Tous on a na MLC, photo ça na mambo ya MLC, parce que le roi yé azalaki wana a expliqué biso ndenge ni mambo elekaka. Au grand besoin même, ye moko Jean-Pierre Bemba Gombo pe ekozala bien, bien que vi alinga vraiment TV lisusu trop te, toyebi te pourquoi, mais toza na besoin mpe alekaka. Sa présence mpe na média eza na makambo mosusu. Bato fo bamonaka ye. Toyambaka baprésident baparti nyonso, kaka ye nde alingaka monana te. Eza important toyamba mpe. Donc bandeko batali, tokomi na suka émission. Merci na bino nyonso bolandi biso. Là, je dis un grand merci à Starly Lima qui a réalisé cette émission, merci à Nkumu ya Pape, merci à Mère Eve, merci à Francine Ngembe, merci à bato nyonso oyo bosoutenir émission oyo. On se retrouve très prochainement. Rande toloba, peuple congolais mibundela. Mpo soki omibundeli te, moto abundelo aza te. Donc botikala na kimia, puissance ya liloba eleki ya lisasi. Merci. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com.